Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku bagag ya Tintoko, kwaku bemission belubu pas comme les autres, mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir, on me dit souvent, et Jésus n'était pas noir, on me répète, amesonga mumukwendo, Jésus que le juif, ake parle de mariage, eke mumesonga yan, ake repousse, ake namote, kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndamasimbamu, amatuba na ngunwe, Jereme, Nzambi tata na ngunwe, Jereme. Naoyoka. Merci nani kupiri ngeke mwana. Adage mosi buna Werrason le roi de la forêt Igwe aloba ai ai Shakirunga mwana na betwe basheri bizu ngo ah, mama mama na mu ngo mame ma ah, mama na mu ngo aye kosukisa Eza adage to eza nini? Adage ye mosu Werrason ta ye mo Werrason ametuba écoute mon chéri mwaengenginensozewo papa na mama boko ana nzela ya ni maboma mebikala mumose kanye meboya mono nani diaka atazolamo salisa moe pitié ngongongo awa mabele na mubana na ngai bono yo mekoma société nana tozala mono diaka mono mama sanye meboya mono nani diaka atazolamo salisa moe pitié Lisesa wana so bato baozela seke bato bakokende. Non, yoka masese fo okweno ti na suka parce que coupure Noko. toza banokono ya ntianga-ntianga te la vie betike na makambo ebele na mokili yayo yo oza mwana yo lelo obali nzambe mepambula nge obali nge metuna ngentu nanzo yo nyokwami mpo o mwasi na yo akuma ata na kpanga na mai nasi ozalaki noko nyonso nyonso tu topesa kuna mais comment ça fait string mwasi na nga atisese pia ake bakwanga na mai ve Effort nyonso nayebi noko. Alors nzambe mepambula amepesa beno mwana akende te na kati ya libumu mwasi na yo amba na tiktok libumu polele Instagram libumu polele Wana amba. si na, na, oui na youtube libuma mwasi no eza na 300k Wana amba. amba Eh. mekamwa ntina vibe Donc nga nde telefone na ngai eza ya Viber kokufa te. boye ye azota Hein? atiango ntina Twitter. Na Suisse Eh, coupure noko. Omoni biso toza banoko ya mikie me toza na mayele ebele. Mwana aza lipamboli, ah mwana aza eloko ya kosakanela sakanela te. Oyebi eza na ngonga moko soki mwana abotami tokoki kokanga foto topublie mpe mwana wana. Si mwana abimi na mokili, ndenge mikolo balobaka, mwana soki abotami akomaka ya bato nyonso. Me mwasi aza na zemi, bareseau sociaux wana milimo na milimo na banganga na bamagicien baza na bakati ya réseau sociaux. Ale mwana na abotami aza mwana mai, aza mwana mai po mama na libumu esali umba awa mwindu ti awa nde bandoki batalaka bato mutu na nzela wana. Biso lelo tozoluka bato bakobenga biso bana kasi noko soki okenda na kokufa ndenge aza boye si akoli Bakoko. Nakuyo okolisi nga okoli yaya. Nakoli Noko. Eh, Okoli. merci, Mingi kokola merci meko. na conseil oyo boyo opesanga parce que nga naza informé te. Yo yebi te. Telefone na ngai ekufaki lobi. Ekufaki Eh, avant-hier. bato ya bakokoma te telefone na nga. mingi bana mibali kaka. Oui. Eh, bo pena mwasi Noko. okobale zema mpena Noko. kitoko limu Naza kitoko informé te par Eh? rapport ya telefone na nga ndenge ekweyaki. Mais ndenge boinforme nga bolakisi bolingo na bino envers ngai. Mpona Nde makambo wana nyonso aosala nga aza naza au courant nango te. Coupure Ndenge akobanda nga na okende okana na badage lelo. Merci papa. Jibe mpia na moto pamba papa chéri binadam ye pa pe. Alobi na dage ne miriki na mibero ava na mpusa ya mapa ve me kilumbu botulaka ndi na kopo esengaki mapa eya. Elingi koloba nini? Bana bakoli papa lutumba sosola. Wana jibe mpiana. Jibe mpiana. Alobaki yango papa chéri. Eh, binadama bilo mpela koko kaka. Baluba lisusu, bandeko ya JB balobi betu baluba tu bala lulunda kadu kadu tuni Okendaka bikendakenda te, esika nzela oyebi te. Bwatini basaluta balunda tulonda binshi. Okolia biloko mosusu batiaki poison, yo na lokoso oli okufi. Watatu kasieba dimuka dilawa tubikila tata Noko wa ndaza mokonzi ya famille. Zitutangila. Totangi yo lelo. Wa mukadi wa Siyoni. Topesi yo conseil mpo towana besoin mwasi. Twende tumona. Tolingi te famille na bango ya tovanda. Mama mototo. Oyo topesa biloko na biso. Eyo. Oyoki. Merci. Ayi woyi wololo na tia bapenda tie na ndeke. Soki eloko eza te, banoko bakoloba te. Merci, noko. Yo ekaka badage. Baluba balobi yango. Na nyonso bolobi, bwana raison na bino. Nga na oluka ndeni navandisa. Mais puis na filet lobi, eh, iga koli. Wa na filet. Ya mai. Ya mai. Wana mpe eza Obengela lisese. obengelanga. Ya mai. Noko. Otiki nga wapi? Ndeti mwana na kuna raisonne, napesa yo ndoi na Ngai yo baeffort beye. nyonso napesa napesa na nani na bino? Bale biso mbale. Eh, na bino mbale. Keba. Ndoi. Bandoki baza. Keba, bakombo Bato mpe elandaka, eh? Bandoki baza. Bakombo Keba. elandaka. Ndeni no. Ozwa mwana mosusu apesi kombo boye, adimine régime ya mboka. Wana na bino mibale. Eh, nde tozawa eza mutu mosusu mpo alala bien fo ala 28 bule ya fufu. Sikoyo obimisi mibale na ye, selanga 28 pisi 28, baolia kombe libulu. Bakombo elandaka, eh? Eh. Eh, kopesa kombo na Komeka te, sentiment ve. kosala na sentiment. Moto mosusu akomela lo 37 tembo. Olandi. Eh, donc mwana amela 37 tembo mpo fufu olangwa no te. Eh, okolia na oyo osentir ke libumu ekale, okobomba, mais bien so de ofungoli mobomba eza te, Noko, ebebaka. bodeside na bino mibale po boye boye na liloba Ufa moko seke. tusangisa Bolingo kombo ezali. yango. Te, Faut tusangisa yango. wasangisa. Osangisa nde. Oh, mutu moko nga akoseba te, nazala na koko na nga azala lokoso. Tia mwana mabilox. Ma Tia mabilo. Mabilo. Tiaka mabilo. Donc bosangisi balox Eh, na Na donc azala koto mda mosula, koto mosusu guma. Oyo ya mboka po nazolinga naolinga bodeside. Eh, sangisa mpe kaka. Makanze. Nabi ezala mbala suka, ezala mbala suka. Mwasi azembi alobisaki boye te, boye te. Oh. Zemi yango ozwi na pasi, soki ngai te, yo bota, yo botaka. Mpona bota te ndeni zemi ekoti seke na Baeffort nyonso nga asali, yo moni yango te. Biso Yo mibale so boti. tosali baeffort. Ebele batiaka bazemi na batiktok na makambo nyonso, soki après kobota yo na oboti te, ozwa zemi, oexpose yango na miso ya bato tu, yebi mitema ya bato baotala yango. Papa, eza kilelo esenga bongo. Kilelo epa na bino awa te. Eh, eh. Kilelo epa na bino. Nga nalobi, soki zemi oyo eza ya ngai, eh, soki zemi oyo eza ya nga, nalingi komona yango na réseau sociaux te. Ozotraumatize nga. Mwasi azemi batraitake bongo te. Nayebi so bongo, solingi amba, solingi na ndako oyo natika otraumatize yo. Zemi na ngai, soki eza ya ngai, na TikTok te, na Facebook te, na YouTube te. Solingi natika otraumatize. C'est moi qui est la mère de l'enfant. Ngam na memi mwana, yo oza papa. Zemi eza ngam na memi. Effort na asalaki. Oh. Effort na Biso mibale asalaki. tosala Tanto effort. okende aluka kuna, ye okende aluka. Biso mibale Nga na ndo amba tikala nga na ki Ozokanga hôpital. pourquoi? Mama ye mwasi nanga azobota Na te. ozokoka Papa, kokanga te, osalaki nyonso, ozokanga oyo tosalaki mpona nyonso. nini? Papa, osalaki boye, oyo tosalaki boye. Papa, bosalisaki baexamen, oyo tosalisaki nyonso, bosalaki, tosalaki na ye. Oluka yo awa, nazwi yo, nakende kuna mpo yo okóma na zemi, okomi nango. Mais non, Nga pourquoi nazoba. tu cries? Ntina kanga motema na supporter, naluka mwasi mosusu libanda te. Omoni nga zoba no mpe so eloko eza ya normal. Ozoganga siko poani, tu vas alerter Soki tout le eza monde. eloko ya bien, Non, non, so eza eloko ya bien, nayebisa papa na bino na mama bino basepela ye nango. Oza mwasi na nga, tozwi zemi na pasi, okobomba yango te. Fo motu nyonso amona lokola yo banda ozanga elomo, yo lokola ozalaki Sara, nga Abraham. Eza témoignage. Témoignage esalamaka ntango mwana abimi. Yoyebi bato oyo nyonso baota zemi, oyebi milimoni banango, bacamarade no yo kasi basepeli. Bozalaki 5, yo ozwi zemi yo moko, ocomprendre te, okozonga motu te, oexpose zemi bato tu bamona ena sens. Soki zemi eza ya ngai, nayebi so siko namona yango su na réseau sociaux te. Soki namoni yango, yo epa na bino okoki obotela kuna. Eza makambo ya bongo. Bino basi bokompona te point. Eza likambo eza simple, même basala Nzambe baoloba yango. Ntango ozwi zemi na yo, Nzambe apesi yo, vanda kimia. Okoexpose yango poani? Sikoyo nde expose yango, ozwi combien? Chérie, eza Mbongo ya lokola kilo ngam na mabe opesa te. mbongo nyonso ngam na let na apesi yo mbongo let na bato nyonso baocommentaire na atindeli yo mbongo. Yo moto ya mobali nanga, c'est normal, yo moto faut Eh, pesa sikoyo ngai. oyo aza mobali no alobi namona omoni oyo nyonso publiaki, supprime yango s'il vous plaît, supprime. Ozwelanga na telefone na nga, mona osi. Telefone eza ya charge, bébé na yo. Zwelanga telefone na yo. Yaya. Oui, boni mama? Bien, oza bien? Oza bien? Onamoni yo mpenako. Yo Namoni ondimaki te ke zemi no oza na yango. TikTok depuis Brazzaville ti Point Noir, ndenge na amona o mpena ya fara fa mpo ya kobeta lisolo na ya komona boye. Osepeli sikoyo, osepeli na Brazzaville, bato baa na Brazzaville ole afuta afuta kano na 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 oyo basenga soki nini yango akatisa ayo omona boye aomona yango ya ofeli ye na sens. Baseka ngai ya mingi lelo nzambe apamboli ngai mpona tia zemi na ngai. Femme soumise eza kaka te ke non. Kilelo ezosenga bongo. Mibatela te yaya. Longola mot de passe. Okalisa kosango te moto azwi zemi ntango aboti mwana akufi na maternité. Bébé, je vais faire mama ça même makanisi wana wana mwana Eh. bino oyo akokufa wana mwana bino Obonga na olia. Oyo akokufa senge na Braza omoni mwana akobotama. Oh, Bato So wana te. Akufa te. Omoni exemple oyo opesi. Mpona eboswenisa ngai. Exemple oyo opesi yango te. Obanga na Nga mwana. na mwana Nzambe. Bébé, Nga nde non, babota il faut nga pas nde ye beaucoup pa. parler. Kolobaloba mingi Oh. te chéri, je vais le faire. Ozapeka mbala mbala mbala. Nakosala yango. Nga mona Na osala. mwana mwasi na yo. Papa, mama, sala mwa kotika. Te yaya, namoni Mpona zemi na yo esali nga bien te, nakopesa conseil, oza ndeko na Mama ngai. e kolakisanga babuti oyo olati te. Nga naza mobali oyo nabala ye. C'est mon mari. Kolakisanga babuti na bacomple olati te. Eza Nakopenga no mpe combinaison. obimi. Eza combinaison, eza complète. C'est mon mari. Osepeli te nde toyambi wa. Il a pris ses conseils, eza mabe eza papa. Okona ndenge po aniko papa. Je refuse pas, c'est ton mari. Opesa mutu ntongo okuti mutu azodiscute na mobali na ye, il faut zela. TikTok Oyo oyo kaka wa- la Sepeli TikTok te ni te yo yaya. osalaka. Chérie, est-ce qu'on Oyo peut to faire ça waka. même Bolinga- ici? bolinga conseil On peut te, pas- hein. tokokosala yango ata na Amba, chambre te, amba. chérie. Je vais le faire. Makambo de ekomi na Braza naza na posa namona ata Officier video ezobima moko. ebele ebele, basi batya Mama, bazemi esika na te. commentaire, papa, mama. Te, na olobaka Oyeba moni. mwa, donc commentaire makasi boye Simo ata mutu yo. alepe na Braza azwa eze maboti. Mama toyeba te juste oza Nayebi nani. tokoti. Namona ye mwasi na TikTok aloba aza star sco ngosu na olekaleka nini atambola atambola moni atemi anayebi sikola kota ata soki eki. Eh, kosimba te Mama mama. star déjà basupprime bavideo alongwe star. Mais ngai nasala Ntango ngo wana vitesse makasi ya boye te, eh. o mwasi noti. Oh. Ah, na eh, kasi yo bima kasi abatala yo. Oye na vitesse Nosanga boye. Video wana yo bima nango Mama, tende, abatala yo. pardon. Abima na Amba. totélécharge afala. Eya makambo foyer na ngai nayebi yo te, Yaka, eloko na- boye. Papa, oyebi Non, non, nga te. chérie. Papa. Non, non, Oyebi chérie, nga te, papa. Eyi. Eh, aza makasi. Oyebi nga te. Amba, simba ye aza makasi. Non, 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 non. Papa akufi te bazali na hôpital kaka balongolaki ye na hôpital basali biso transfert toke mama ye na mwana non basali ya makambo nyonso etikali so famille na ye ya tomeka kosolola nga mpe banoko baza na nzela bazo eza pasi eza pasi kokufela mwana liboso mpe na mwasi na basekaka bayokaka te. Mabinza. Mabinza me fana. Mabinza boye. Mabinza me fois. Mabinza keka. Kupir mutu bave. Kupir mutu bave. Aye. Ah, ya mabinza. Ah, ya mabinza. Ah, mabinza. Ah, ya mabinza. Mwana me fois. mama na ngai. Ah, nzambe na Ah, ngai mama na na ngai. nini. Eh, Nzambe. Mabinza mutadilenge Eh, Nzambe. kipira. Mabinza. Ah. Mabinza. Ye wana. Mutadilenge. Ye wana. Nazolela yo. Azokota. Mabinza. Ye wana. Mudilenge taboso Changement keblak. numéro 12. Nakolela te lokola keblak. Aza Mabinza. wana. Mabinza. Oh, mere ya salongo. Mere ya mokonzi. Mere ya. Ah, Nzambe. Ah, nga Nzambe. Ah, Nzambe. Mabinza. Mabinza. Mudilenge bonso Mabinza. keblak. Ah, Mabinza. Nakolela lokola keblak. Ah, eh, Mabinza. Mudilenge bonso keblak. Mabinza. Mabinza. Oh, mere ya salongo. Mama na ngai. Mere ya mokonzi. Mabinza na ngai. Mere ya Eh, chukuchu. Mabinza na ngai. Mere ya. Eh, Mabinza. Ola chérie ya blé. Eh, mama. Oya mama ya bana Oh, na mama nga. ya vere. Mere ya panya. Mama ya vere. Ah, mabinza. Ale, mama na bana. Mabinza na olelo. Na olelo lokwa na gambela. Noko, pardon. Na olelo lokwa na gambela. Famille na bango A bazoya. 3000 a 2000. Papa, pesa na- na- A 3000 a 2000. Pardon, na 1000 francs. Nye 1000 francs. Na 1000 francs. Sia. Zwa 1000 francs. Ola kitoko boye. Oh, mwana. Mabinza sia. Oh, mwana. Na ndeni. Na- bas, na basi 1500. Papa 3000. 1500 noko. 3000 ya ya. Eh, pardon, zwa 2000. Yo noko. Noko. 2000 francs. Mabinza. Famille na bango Mabinza. bazoya. Tika na yo obenga ngai. Na olelo lokwa ba. Na olelo. Nalingi tosolola déjà en avance ntango bango boya boyeba ndeni bokosala nga Mpona? naza na oyo naza na mpona bino contribution ya bino moko Eza na na- moko Nde mwasi mpona na yo nde akufi. nakufeli Mwasi na yo. Po mwasi ndenge akufi na maboko na nga fo nga nakunda ye. Mwasi yango mwasi na Mwasi ngai. na yo. Mwasi na ngai. Ah, ye moto atiaki po nzela. cercueil. Mama azela biso. Ah, mama. Ah, mama, papa. Mama na ngai. Papa, tosala wa. Abi, eh, bona baselo se. Ya papa. Mwana alata na anniversaire. Même ya papa polo na nia. Eh, pardon. Na bo. Pardon, Na bo. Noko. Mama. Tika mudila na Mama, papa pardon. mama. Mwasi azali ya yo papa. Mwasi ya yo moko. Tika ba distraction. Mwasi ya yo. Souvent, Noko, bocontribue te. Bopesa combien na yeba deja? Po eza cercueil, libulu, mam nyonso. Okolo. Bwana bino na eloko te. Noko Lors. Noko Lors. 7 000 Je l'aime. Nzambi tata na monde Je l'aime. Eh, Mabinzi. Oh, nani asalaka fumbwa ye Je l'aime. Nakufeli. Papa, oza 7 000. Ntango mosusu bokokanisa ngo eza feti. Nakufeli. Mais tozolela. To nazwa libulu cercueil mwasi wana ngamu na kokunda ye. Sikoyo yo moto okokunda ye ya biso nini nde Ah, Zela, bino te. zela, mokolo linga mwana Bolia mwasi wana, fufu awa biso te. oza. aya nini Bolia fufu awa te. jo mosusu Bomela kutu ti awa te. mwasi na afanda pembeni liputa emonani awana bafufu me mona kaleso ogangela ye Bongama. ogange bongama Okotia ogange Noko. Okotia te akufi na kunde Hey! zengi.